Oyo bomoko ya mboka. Toza na système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Mbote, mbote lisusu bandeko na nga na bino bandeko oyo ya ngai. Nalobaki na bino ke tozongi, yebisa mpe bango ke azongi. Kotika ya vide esalaki ke lokuta ezwa place. Nalobi 2020 tokomona clair. Lelo bandeko na ngai tokobeta masolo pamba te lobi nomination par ordonnance présidentielle ya quelques hauts magistrats. Coup reçu ou coup raté ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Selon banalyse tosali na kotala bakombo ebimi en dépit ya kombo peut-être moko to mibale ezali kosala malamu te, mais c'est un coup reçu parce que c'est la justice qui élève une nation. Nalobaka na bato chaque jour kosala bamakambo o lutte contre la corruption, o lutte contre la corruption te. La corruption n'est qu'une conséquence ya impunité. Il faut tosala nde lutte contre l'impunité. Voilà pourquoi bazonome ba magistrat. Ntango bazonome bango makambo ekotala Félix lisusu te. Principe cher à Montesquieu, séparation à pouvoir. Félicitations na bango baleki. Bonne chance na bango mpe bakoya parce que ça ne fait que commencer. Ekokende boye ti na suka. Tozwi ba témoignage ya ndenge bato bakoloba, ndenge bato bazali koencourager. Eza na bato baza na bon témoignage parce que oyebi ke eza na ba tata moko basala déjà ba carrière mais bazobebisa yango na sortie. Je viens au magistrat, azoloba na nga, nazotuna ye makambo ya lupangu ya mutu ya ye te. Oh, tu es député, tu es justiciable epa na nga. Nalobi papa, epa na yo te, epa na instance yo ozalaka. Yo, yo magistrat, yo kobanda te kokota na ba makambo ya mike mike ya kokende kospolier ba mapango ya bato. Eza normal te, eza soni. Ata soki naza justiciable epa na yo, soki nasali mbeba, yo nde moto ozosala infraction. O magistrat, oza na cour constitutionnelle, makambo ya mapango etali yo na nini? Oza justiciable epa na nga te, epa na yo te. Nakozala na problème mpe boye na récuse yo, naboyi yo, c'est de mon droit. Donc yo kobanda ozoyibaka mapango ya bato parce que biso toza justiciable epa na yo. C'est révolu cette histoire-là. Bonne chance na bango bakoti. Nous espérons que tokomona siko clair na makambo ebele. Makambo nini? Makambo ya bambongo nyonso oyo ecréa clameur publique. Oyo bayibi mbongo boye, tomona clair. Tomona clair. Tomona clair. Oui, tomona clair. Po lelo toza na bato moko bayanke moko bazwi mboka en otage, bakoyibaka mbongo ndenge ezaleli. Tout ce temps, j'insiste sur une chose. Le moment est venu, il y a biso koévaluer le cabinet ya chef de l'État. Gouvernement, oui, mais le programme il y a 100 jours. C'est un programme qui est géré par qui? Par la présidence de la République ou par le gouvernement? Qui est l'ordonnateur? Il y a pas de dépenses. Et qu'est-ce qu'on a déjà fait? Parce que dans les 100 jours, il n'y avait pas que les sauts de mouton. Oh, bah, tu vas koloba. Non. Eza kaka tobeti eloko, allez, bato sikoyo batondi kuna. Nalobi 57 millions ya mbongo ya kotonga bandako ekei wapi? Plus 10 millions ekei wapi? Ba hôpitaux oyo balaka bato ekei wapi? Nous allons faire ce que nous avons combattu hier. Et bino bozokanisa ke ngai, ngai tambwe ka ndenge na aliao na accompagner bino, mais attendez, bokobima michopote. Bokobima michopo. Lelo bandeko na ngai nalingi abakisa eloko mosusu. Parce que biso tozalaka source d'information. Soki bomoni tozongi eza pamba te. Déficit communicationnel, déficit ya information. Donc eza ndenge wana soki bamoni yo mosala eza kodiabolize. Oh asali boye, asali nasali nini? Nasali nini? Yango nga nalobaki na ndeko moko, ndeko alobi, "Ma Eliezer, omoni makambo ozosala, tozozela yo na 2023." Nalobi, d'ailleurs boye ba nomination ebandi nde ba réforme tosengaki pour que ba dissoudre. Nous sommes sur la voie de la dissolution. Tozonga, je vais expliquer à ma base, ba oyo bavota nga nako expliquer bango. Kaka ndenge nazo expliquer boye. Même pendant la campagne électorale, qu'est-ce que les gens, bato wana ya kobenga ya, oui, bazalaki kobenga. Chacun rendra compte auprès de sa base. Tozo souhaiter kozela 2023 te, ba dissoudre. Lokola bakomi ko bakende basilisa na cour constitutionnelle. Soki esili bakoti na CENI, allez dissolution. Tozongeli, match à rejouer. Nous devons évaluer le cabinet du chef de l'État. Un an après, cabinet esungi chef de l'État na nini, esungi république na nini. Bandeko na ngai, élément mosusu nalingi na ajouter, nalingi nalobela lelo. Yango nalobi, botika makambo ya lutte contre la corruption. Bosala structure ya lutte contre l'impunité. Ba magistrat oyo bakokotaka ba haut magistrat basunga biso pour que impunité esila. Parce que impunité nde ezosala que makambo ebonga na mboka. Moto akotambola botaba te na balabala oyo ezo créer embouteillage. Moto akosala n'importe quoi te, akozwa corruption te. L'impunité. Nalingi nabakisa information mosusu. Débat ezalaki ya ba 15 millions tobosani. Toye kokota na 200 millions ya Yuma. Nga nalobi na bino eza 200 millions te, eza 9 milliards. Et je l'ai dit. Tolongwe kuna tokoti na makambo ya ba saut de mouton. Bon, ba oyo balingaka. Eloko nga nazoloba. Ceux qui ont besoin ya distraction, boke ailleurs. Ba oyo baza na posa ya makambo ya sérieux, boye awa. Oyo makambo ya ke, oh voilà, tel mutakalize, tel mutakalize, te, biso toza kuna te. C'est la distraction. Makambo ya babolingo ya bato, place babanda toyebi te. Allez, nous devons faire de ça une affaire d'État. Tokomi kovanda wana. Eh, Moïse Mbiye, oh, Elia, qu'est-ce qu'on a à voir là-bas? Mike Kalamba, Mike Kalamba ntango akenda kobala mwasi na ye, soki Peniel, soki nani. Ntango bakenda kobala na biso tozalaki, kamuke sukali na ye akenda koluka. Eza koyo makambo na bango. En quoi est-ce que makambo wana ekoki ko constituer aujourd'hui une affaire d'État? Mutu na mutu aza na mwasi na ye, mutu na mutu aza na mobali na ye. Makambo ya bandako, bango mibale bayebi yango. Etali biso na nini? Tolobela Congo. Tolobela Congo. C'est une distraction ya ko détourner attention ya bato. Certainement, s'il y a des abus, oyo esalemi, il faut to dénoncer yango. Mais totala d'abord ce qui est plus important. Tango tolobi, ce n'est pas 200 millions, c'est 9 milliards. Oyo, bozoyoka lisusu bato bazozonga na lisolo ya 200 millions. Nous allons vous orienter comme ça. Soki oyebi eloko te, vanda tuna bayebisa yo. Nalingi nabakisa eloko mosusu. Chef de l'État bazo reprocher ye mikolo nyonso ke azo voyager mingi. Nayebisa bino le pourquoi ya ba voyage ya chef de l'État. Un pays coupé du monde, il fallait le réconcilier à kozongisa yango na concert des nations. Mais ba voyage ebele ebele wana chef de l'État asalaka. Akendaka ye moko te, akendaka na bato ebele oyo avoyageaka na bango. Botuna ngai, agence nini etekaka ba billets ya présidence de la République? Botala quel degré bato bazali ko s'enrichir sur le dos des martyrs et de tous ceux qui ont pris le risque. Bakanisi ke biso toyaki kotika bango, tokotika bino te. Ce n'est qu'un début. Omoni ndenge tobandi awa, bandeko na ngai, soki moto atumboli nga, nalobi boye, putulu ekomata. Parce que nakobanda moto moko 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 moko, nazotiaka bino wana. Bokende kofunda nga na justice et je vais mener mes preuves. Tous les voyages ya chef de l'État eza kope ya bayaya moko boye, baza agence ya kosombaka billet. Nalobi boye, agence nini etekelaka présidence de la République billet? Eza ya nani? Nani apesa ye marché? Donc kaka bino, hein, ba Congolais mosusu oyo bako se retrouver te. Et qu'est-ce qui se passe na makambo wana? Bandeko na nga, c'est grave. Le chef de l'État akei na Davos, ntango akei na délégation na ye nyonso tout, le billet devrait coûter 900 $. Billet 900 $. Boyebi babimisa facture ya combien? 2000 $ par billet. Prenez le nombre ya bato oyo bazo voyager na chef de l'État. 900 $, ozwi 2000 $, une différence de 1100 $, même pas le double ya billet, plus que le double ya billet. On est en train de saigner mon pays. Mais toloba te, bino boza na badistraction na bino na bainformation d'à peu près. Agence nini etekelaka président de la République billet? Nani apesa marché na agence yango wana? Agence yango eza ya nani? Nani yango aza na relation nini na président de la République? Toza na distraction ya modèle wana. Tokritike Kabila na bato na ye, tolobi bakende, tolembi. Mais bino boye kozongisa bamakanisi et puis ndenge bozosalela yango. Même ebandeli yango, Kabila azalaki un peu modéré na ebandeli. Eza boye te. Lelo vous isolez le chef de l'État, bozotia ye moko, vous l'isolez. Et tous ces gens qui prétendent être des collaborateurs ya chef de l'État, chaque fois qu'il y a un marché, ye azotalaka mwa intérêt na ye. Marché kozala ki kozala eza dossier ya 10 millions de dollars, ye bapesi ye 100 000, avandi wana. Donc ye amoni lokola asali eloko moko boye. Mais bazolata mpe baveste bango wana, les collaborateurs du chef. Le chef de l'État est seul, aza ye moko. Et biso, nous avons opté na principe ya soki omoni ndoki, belela. Biso tokotika bino te. Soki tozo défendre, c'est parce que toyebi passe oyo tomona ya victoire oyo. Natunaki bino awa, bimisa video na yo ya 10 marche. Donc marche oyo mpenza esalema boye, moko, mibale, misato, jusqu'à 10. Obimisa yango, tondima yo. Obimisa yango. Bozalaki kobatama batama awa ti bozalaki kobatama. Lelo bino bodongwaka, peuple azosouffrir. Biso awa, des fois nous avons un problème na babase na biso misusu parce que nous avons pris une position. Bino bozorenyaka, bozosalaka bozoba pour vous enivrer. Agence oyo esombaka babillet ya présidence de la République ezalaka ya nani? Nani apesa marché? Relation nini eza ya mutu wana mokolo agence na président de la République? Mutu moko batindi ye comme expert akende mission na président de la République, bainsiste wana, alobi d'abord ntango na voyageaka, na voyageaka na business class te, moyen te, yo oza na ordonnance te, okende kaka na économique. Alobi nabakisa ata mbongo na ngai, nakende na nini te, nakende na business ndenge na voyageaka bavoyage na ngai privé te. Ekosalema ndenge wana, distance ya molai wana, moto wana azalaki obligé ya kokɔta na économique. Ntango azongi, alobi bopesa nga kasi facture ya billet na nga. Bandeko na nga, botuna ngai nini? Un billet qui a coûté 1000 $, baya kobimisa facture ya 9000 $. Moyibi ya modèle wana, moyibi ya modèle wana. Bino bofetaka, bomelaka bachampagne, bakongolais basouffraka parce que toyaki kotika bino. Tokotika bino te. Ngai, moi, je vais faire ma part. Ce pays eza yake mutu na mutu asala part na ye. Bino mpe bosala part na bino, mutu na mutu asala part na ye. Ngai na conserve ka yango, nazongi awa ti yebisa bango ke Eliezer azongi. Vide etikalaki ya bato bazosalaka baanalyse. Ngai nasalaka baanalyse te. Nakosala analyse après avoir donné les informations oyo ngai nazoloba. Soki bosi boyoka yango, bambrouye bino ya 200 millions, 200 millions. Un endroit où il y a 9 milliards, bino bozoyemba nzembo ya 200 millions. La complicité ou l'ignorance. Mbote na bandeko na nga tu bakolanda nga libanda ya mboka, bandeko na nga bakolanda nga na Camp Luka na Kinshasa. Napesi mbote na bandeko na nga tu bakolanda nga na Tshangu. Bakosa bino te. Nous sommes bien informés ya makambo. Lelo ntango tozoloba que le chef de l'État aza na ba collaborateurs mpenza te, aza l'homme seul. Tozwi kaka DGM ezosala effort oyo ezali kosala, mais le reste de service lelo batractation ezali ya nomination na bauniversité na institut supérieur. Soki ozwi université na bainstitut supérieur, toza presque, toza nango presque 700. Qu'est-ce qui va se faire ntango ozomona bato balali kuna, bazosala eloko moko te? On va chercher quelqu'un, l'UDPS, on va chercher quelqu'un qui est proche du chef de l'État, que tozonommer. Ye atindi bato na ye soki mibale sur une place où bato ebele bakokota. Chaque université, bato bakonommer, par exemple baza 4, donc le recteur, le secrétaire général académique, le secrétaire général administratif na administrateur ya budget. Soki ozwi bato 4 wana, omultiplie fois nombre ya université na institut supérieur, okozwa combien de personnes? Okomona baye kaka awa na Limete, soit bamoni bato moko boye, allez, ya recommandé na kuku. C'est ça l'opération ndenge ezosalema. Arecommandé bato na ye mibale, ye afandi. Mais vous avez perdu combien? Ntango toloba na bino makambo ya babourgmestre wana Kinshasa, banda kodiaboliser biso ti. Sur 48 postes, on vous donne 3, bobeti maboko. Moto aloba te, soki alobi te, ye aza moto alamuka. Mbote na bandeko na nga tout oyo baza na nzela vérité. E makambo ekosalemaka, bato bazoboma makambo na commission. Félix se retrouve seul. Soki basi basali bacommission, babandi koswana entre bango na bango, bazoswana, bazoswana. Félix atika s'occuper na mboka, abanda kotrancher badifférend na bino baindividu. Bozowelela cope, bozowelela cope, bozowelela cope. Soki tobundaki, tobundaki parce que makambo ezalaki kotambola malamu te. Ok, tolobi moko na biso akomi chef de l'État, donc biso nde bakomi ba chef de l'État. Tout ce qu'on devrait faire, c'est quoi? Et ma prédication était ya que nakosepela un jour que je verrai Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ndeko na ye Martin Fayulu bavandi esika moko, parce que babunda ensemble. C'était ça mon souhait. Et naloba na bino depuis kala, nalobi, ce n'est pas parce que bozole ba coalition ya FCC nde boza ensemble. Non, baopposant na bino nde bango wana. Bablocage ezali kosalema de part et d'autre, mais baza trouver ici na bango wapi na COP oyo ekosalemaka na présidence. Le moment est venu d'évaluer le cabinet du chef de l'État. Buzoba oyo bazosala na baministère awa na gouvernement, bazosala yango mpo na nini? Bazoprofite na faiblesse oyo bakoconstate na président de la République. Une année, c'est beaucoup, monsieur le président. C'est le moment d'évaluer ce cabinet, oyeba nani azosala nini, mpo oyebi yango, mpo oyebi yango. Biso toyaki kotika baindividu moko te oyo bazomonana ke bango baza miyibi kutu koleka. Ale, biso tovandi wana, bambongo ekendaka, bambongo ekendaka, bango bazorenye, biso tovandi. Ale, bomoni biso, bozosala biso bakolade, bozosekisa biso. Ozosekisa nani? Nana mposa kosekisa yo ta. Et vous nous prenez pour des cons, pour des petits enfants. Je me suis tu pendant un temps, nabandi kosala analyse ya tout ce qui se passe dans les médias. Nazotala, nalobi, bandeko na nga, soki otali moto azosala analyse te awa, problème ya analyse te. Mission ya liboso ya journaliste ezali ya koinformer. Quelle est l'information que vous apportez? Quelle est l'information? Quelle est l'information? Information moko te. Obandi koanalyse et puis ozo détourner attention ya bato. Yango nalobi boye, moi je ne suis pas un analyste ya te. Nazosala analyse, je donne les informations et puis je développe. Même s'il faut que je fasse une analyse, je vais faire une analyse sur base d'une information fondée. Bazobetaka bino boye awa, bayibi awa. Nalobi boye lelo, j'insiste sur une chose: marché ya ba billet, batitre de voyage ya président de la République, bapesa nani? Moto wana aza na relation nini na président de la République? Qu'est-ce qui fait que agonflaka bafacture? Place ya 900, ya tie 2000 to 2500. Place ya 1000 $, atie 9000 $. Bozoyoka degré ya kindoki. Pendant que ebele bazo souffrir. Ebele ba combattants oyo bazalaki kobima bima ba oyo bazakazaka na front bazalaki na calcul te bazo souffrir. Bino boza ba prêtre bokomi kolakisa biso ndenge nini bolataka tobeta masolo ya kolata. Biso toza ba sapeur te. Ba sapeur baza kuna, ba papa griffe banani banini baza kuna. Soki boza na posa ya défilé de mode, natindi bino epa de Chilix mode, boke kuna kosala défilé de mode. Ah, lisolo eza ya bilamba te. Qu'est-ce que nous faisons pour la République? Mboka na biso tozosala nini? Nous devons commencer avec vous comme ça. Totikeli bino mwa temps, tokanisaki que toza na vision moko, tozokende ndenge moko, mais tozomona te toza na vision moko te. Bo isoler chef de l'État, atikeli ye moko, il faut banda kolanda. Kuna nani basomi matembeli, kuna basomi ngai ngai, ainsi de suite. Sikoyo bino mosala na bino eza nini? Le temps est venu d'évaluer le cabinet du chef de l'État. Ba magistrats oyo bazokota, bo faciliter mboka na bino. L'histoire retiendra ya passage na bino ya bisika wana. Tala ndenge toza na ba embouteillage, fruit ya impunité. Corruption, fruit ya impunité. Ba commission na ba concussion, fruit ya impunité. Impunité, on ne punit pas. Merci beaucoup bandeko na nga na banzi il faut na stopper nanu wana parce que quelque part là ezali devoir ya biso kosala, mais nazo insister kaka que mutu tout ayeba wapi azo jouer rôle na ye. Makambo ntango batension ebandi kobima na ba université ANR bozalaki wapi? Bomesana kaka bino nde service d'intelligence, bomesanaki kaka kotondisaka bato na boloko, l'amateurisme, parce que l'ANR c'est le service d'intelligence. Bomesanaki kaka kokanga bato botondisaka bango kuna. Quand il y a eu des tensions dans les universités, pourquoi vous n'avez pas anticipé ça? Bopesaki information na nani? C'est une complicité. Inspection générale ya finance, bango bato baza compétent ya kodite présidence, ya kolandela makambo ce qui concerne makambo ya mbongo na président de la République. Eza biso te, eza pe service mosusu te. Tozosenga na inspection générale ya finance batalisa nanu biso clair 1 na bambongo tu ya programme ya 100 jours. Tozozonga na kati wana ezalaki na bahôpitaux, nazoyela bino bamontant, ce n'est qu'un début. Batalisa biso que la justice etalisa biso compétence na bango, bakanga bato. La Cour constitutionnelle annulait toute poursuite a débouté Assemblée provinciale de Kinshasa en faveur ya Mike Mukebayi Nkoso. Peut-être Dieu voulant d'ici lundi, nous allons le revoir dehors. Ba auditer toyeba makambo ya mbongo ndenge ezoleka na président de la République. Biso toyebana mpo na blague te. Lelo ntango natuni, j'essayais de vérifier, nazoyoka bazo féliciter, balobi non, parmi bato ba nommé na ordonnance oyo bato ya malamu bazali, bato oyo tokotiela motema bazali. Tosentir que l'appareil judiciaire fonctionne. Moto akoloba te ke ya interférence soki eza na ba coup de fil, eza na ba coup de fil eutaki pa Félix ta. Namonaki awa makambo ya héritier Wata, baye koloba wana kozala moluba eza elengi, eza lokuta, c'est de l'intox. L'appel oyo eutaka na présidence ezalaki ya moluba te, ce n'est pas le chef de l'État, moluba moko te abenga. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo n'est pas trop dans les musiciens. Bolingi boloba na biso nini? Omonaka ba video na ye azobina, aza moto aloyenge te, nazolobela ye te, mais bino boyebisa nga. Oyoka combien de musiciens à part awa akomi chef de l'État, combien de musiciens bayemba ye? Combien de musiciens? Azalaki ndenge azalaki wana, makambo wana etali te. Alors ntango moto azobima, oh, il faut kozala moluba, soki oyo Denise alobaka eza yango, nga naza kuna te, parce que tous ceux qui se sont battus pour l'alternance bazalaka baluba te. Et quand vous amenez eloko moko na connotation tribalo-ethnique, là ça ne va pas. Lelo baluba wana nde baza mpe bavictime ya liboso ti. Ndako yango balobaki bakenda ata kotongela bango na bamouvement, ndako ezomonana te, mbongo mpe ezomonana te. Tocoupe ye na base na ye. C'est ça la stratégie. Nasukisi wana bandeko na nga mpo na lelo. Oyo bomoko ya mboka. Toza na système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Bomoko ya